Ah, la mort, tu nous as causé vraiment tant de peine. Mais sache que la mort n'a jamais vaincu la vie. Les morts en Jésus ne sont pas morts, car la vie a vaincu la mort. Papa Mbié d'or se repose de ses œuvres, attendant sa couronne, car il a fait un bon combat. Heureux de à présent les morts en Christ, car ils se reposent de leurs travaux et leurs œuvres le suivent. Faisons l'œuvre du Père pendant qu'il fait jour, car la nuit vient où personne ne peut travailler. Je suis dans la douleur, mon apôtre. Mokolo na yo kakisango ya liwa na yo. Beteleza na douleur, mon patriarche. Mokolo toyo kakisango ya liwa na yo. Ta présence va nous manquer, mais tes œuvres resteront pour toujours. Papa Pasi Elikewe Toko monana Toko kutana na lola Kaleo na huruma sana. Papa Mbié ametuacha, alitufundisha neno la Mungu kupitia mababa zetu. Tutakukumbuka kila siku, wende muzuri, tutakutana mbinguni. Nalibota nanga tonzimela Yesu, kaka na se ya vision ya Papa Mbié. Tokoma koyemba pe kosambela Nzambe, kaka na se ya vision ya Papa Mbié. Tokobosana yo te Papa Mbié, kende malamu tokokutana na lola papa. Naloba lisusu nini pona Papa Mbié, pasi na motema papa ke na nzoto. Papa Mbié, papa ya bana ebele, ake na nzela bato nyonso lokumu ezongela Nzambe. Papa oh papa ake na nzoto ematie tokokutana okene na yo esali pasi na motema, tozangi maloba ya koloba papa mosala obanda etokokoba nango kino suka papa Papa malamu, papa ya boboto, moto ya losambo, apotre ya liloba. Asalela kizombe na fidelité pe na bolingo, moto ya bosembo, pe ya komikitisaye. Atala ekolo te pe elongi ya moto te, mona kopesa responsabilité ya kokamba. Ata mokolo moko te a changé vision pe doctrine, atikala fidèle na vision Nzambe apesaki ye. Modele ya kolanda pona kosalela Nzambe, référence monene Papa Emmanuel Mbié Moulaya. Papa Mbié ake na nzoto basi emati tokokutana lisusu nalela papa Papa Mbié atiki biso mokolo mosusu papa Oh papa, hommage à son éminence, le patriarche apôtre Emmanuel Mbié, un père, un repère qui nous quitte, l'ange de l'église, nous ne t'oublierons jamais. Si te betel virunga, si te betel ndosho, si te betel officier, si te betel birere, si te betel mabanga, si te betel Mbié, si te betel chopo, si te betel Équateur, Mbujimayi Kinshasa Katanga, si
Cité Bethel RDC, Cité Bethel Africa, Cité Bethel Europe, Océanie, Amérique, Asie. Moïse akeye wapi ba Josué, Eli akeye wapi ba Élysée. Tobatela héritage papa atiki, tobatela sane doctrine. Le flambeau restera toujours allumé malgré ton absence, mon patriarche Emmanuel Mbie. Alléluia. Comment les héros sont tombés, nalela papa Mbie, papa ya bana bele, okotika la krebe na mitima biso, tokobosana misala na yo te o. Un mentor qui nous quitte, un conducteur qui nous laisse, un vrai leader qui nous prend congé. Le révérend pasteur Moïse Mbie et toute la famille Mbie Moulay, que Dieu vous fortifie. Les districts évangéliques du Nord Kivu partagent la même douleur avec vous. Bana banzambi, est-ce que papa wetu Mbia mutu chile chitandechi wasitulukutapulukanyi njinu konga kokos wakutapulukanyi nashabamba bwane ndekele uzambye mema jansi chena mulekela bwana nashabamba bwane ndekele uzambye wapot mema jansi chena mulekela bwana euzambye mutamba bena manga euzambye mutamba bena majimbo euzambye mutamba bena miyambye euzambye mutamba bena mange yoyo kujimayi kanange papanga bena bilombe ukavugoma butembo papa Mbie wafu watushiye papa Mbie waya bimbe netumunanga na mujulu mwanzambye yoyo papa waya bimbe netumunanga na mujulu mwanzambye bitanda waka muji wa shikiji netumunanga na mujulu mwamulopweyo papa waya bimbe netumunanga na mujulu mwanzambye bambi wafu ume wa shikiji netumunanga na kwa mulapo mawesha yoyo papa waya bimbe netumunanga na mujulu mwanzambye bitanda waka muji wa shikiji netumunanga na kwa mulapo mawesha yoyo papa waya bimbe netumunanga na mujulu mwanzambye ya papa wani baba kutasumba lufu tufuma kwenze fo bwase ubika papa wani Mujila Ombotela Chimono chibuka